Nani le premier? Awa neko bimisa vérité, nani le premier? Na lemina makambwa ki le premier. Nani le premier na musique na biso ya Congo? Biso ba Congolais, musique ya na biso ba Congolais. Nani le premier? Makelele, makelele, makelele. Na yena ba le premier. Awa, awa le premier na yena. Donc, avana kota, nani, saliti, saliti Mustafa Ngongo, na Khartoum, nani le premier? Biol Mundabi, nani le premier na musique na biso? Alex na Japon, nani le premier na musique na biso? Fanta Fofana la présidente, au contredire nga ite na makamboyo. S'il vous plaît, soki okoka makamboyo te longwa déjà. Masolo ya sika, na pesi ombote, mobola teti, yo ebi makamba makamba le premier na musique yoyo. Boza kokosa biso mingi, mbutalikasi bokosi tro, ken piana bokosi biso mingi. Lelo ifo na eklersir makamboyo na ba oyo, baza na chance ya koyeba makamboyo te. Eza na ba oyo ba ebi deja verite, me ba oyo nano ba ebi verite te, ifo na pese la. Bo tika kokosa biso mbutalikaku, tika lukuta, vesa, tika lukuta, tokomi makambo, verite sir verite, na olo bela nanga mutute, po le premier angope, eza oboza okaniselate. Na koloba mutu neti mombi. Mombi aza kozwa ba diske ya platine. Pamba pamba. Ba diske ya platine. Pamba pamba. Zwa kape ba double wana. Pamba pamba. Ye boza koloba. Boza ko konte parmi le premier te. Pourquoi? Azo fana pena kini wana. Passeport congolais. Ye boza kolobela ete. Makelele kaka. Na zwa kaka mutu neti nino. Nino oyu. Aza kozwa ba diske pamba pamba chaque jour ba diske ya 4T ya 5T pe ya bilobela te ya ba semaine ya za kozwa ba semaine damso ya ba anete ya ba 4T ya ba semaine ya album lisusu eza kanze moko te ba booste mutu basali nini featuring eye ko pesa ba single te album mobimba eza ko pesa ba diske. Bozi na nyoyo. Sona na eko lobe la pe gims wako loba na lobi. Ye pe na passeport congolais. Afanda na Maroc passeport congolais. Mwana ya mizise na biso ya Congo ya kala. Ye ba semeno koteka 1 million d'exemplaires album. 1 million d'exemplaires. 1 million d'exemplaires. Ezate makambu ya 4, 5 ya boostage ya featuring te. Eza abeti, semene moko, semene mbali abimisi. Yangore boza koloba boza ba le premier. Bola kisaka biso pe bilembo ki le premier. Bilembo ki le premier. Le premier za mutu ya beta kaba kosere pamba pamba te. Wane za le premier te. Karizme kuto zangi. Le premier za oyo boza koyoka teke no asali boye makelele ya ba kronikere ya pamba pamba. Wane za ki le premier te. Le premier mutu azako beta beta na bazako bwakila banyena podium bazako bwakile milangi bazako beta beta ke bakakato mawashi le premier ndenge nini mutu neti mutu azako mibenga le premier te ya simple héritier Watanabe ya simple kaka héritier Watanabe abeti fali kaona album miange mi demo ti lelo album a fali elimwe me bozako benga le premier na likambo nini. Soki bo bengi le premier mutu album ne échoué comparé ya na ya Héritier Watanabe. Pourquoi boza koloba teke ino ela ka frère nani oyo Héritier Watanabe a komi le premier. Pourquoi boza kolobela ngo te kasi? Ah boloba. Boloba. Mutu aza na album 400 album. Bino boza na album. Mutu ena kanzembu moko ya regardi mwa eloko etikala ko beta mate, ko sale mate na miziki na biso ya Congo. Jamais opere beta ma na miziki ya Congo. Pe ifoko tala, ifoko yoke la nzembu wango na sistemi ya mungongo. Mungongo nini ofere gola ye na ngona na nzembu wana. Mutu azako ganga na katikati ya nzembu na nivo ya Cote d'Ivoire. Mwasi azako yembe la ye nzembu wana na podium. Mwasi azako recite, azako yemba nzembu ndire recitation mokobo ya mamere, femme noire, femme africaine. Mwana mwasi anaza ko recite nzembo wana pamba pamba. Mwasi azana posa ondira ngaki amela kaka fere gola ngoko mela na podium. Mutu ya boye, boza wa kompare yete, boko che place nini soki fali azale premier, boko che batu wana place nini. Ba mombi wana.
ba maître Gims bango yo ba congolais Inosbi sans album ayaka na batibe moko yango nyoso sa boostage elia ka fali chaque jour fali ba depuis abimisi album tokos de banzembo za ko tia za ba banzembo ya boostage banzembo o za ko tia na YouTube za ba banzembo ya featuring mezo ke ne paye pa ite ba o ba yembele ba zwa ka ba disc da semaine moko pourquoi ba zo zwa disc ete akoya kozongwa pe ba 4 mois 5 mois c'est exola déjà trop tard po bango ba zwa ka semaine moko zwa sika Inosbi sa na boostage sa eloko côté vidéo a le fali pou pa côté vidéo e beti fali pou makasi côté danse et le fali pou pa makasi côté lyrics signification ya nzembo e beti fali pou pa na musika kao penda yango naza koloba abominye penda abominye fe nani erichota na ba beta kie kao na mie yanji mi demo fe regunani oyo Inosbi abominye nde koboma et puis si kanaza koloba oyo nde sika komi systeme e baza ba komi enterrement na esika mikolo bazana na dei bino ba waro bozana dei makasi leloza dei ba tana bino ya dei po ba pesi bino dei ba emwa demwa er regnini harmonie ko bimeko ya ko enterrende ko enterre na loba ki kambongo naza ko continuer parce que je sais de quoi je parle ba ko enterre bino boko za la enterre na gombete pe na nini na omu susu amnene wana teba kwa ntere bino na bakartier na bakartier mike ya sima kuna po boko sila meme tafali oko sila ifoko zonga studio soko lingiko o revivre po makambo yo denile si alobaki muta ko sila bazae ko lobelande yo indirectement parce que balobaka toute prophétie n'est pas bonne prophétie oyo azalai ko lobezaki nde contre ban ezai contre batumnyo sezaki nde po na yo ezalaki profesi na yo ke yo nde mutokosila botika ma oza le premier te soki oza le premier mombe akozala combien soki oza le premier nani oyo gimsa ozala akozala numero combien botika ba mbrema ba bêtise biloko ezanga tina po realite kotika la realite vérité kotika la vérité awe naza koloba boye e naza koloba boye Saliti Mustafa Ngongo, ya ebi makamboyo. Nazana Alex na Japon, ya ebi makambo na za koloba. Dadi Yakuza, le Parisien le plus doux, ya ebi makambo na za koloba. Doke awa, biolo mundabi, famimo bima na pesi bino tumboti, makamboyo boka nga dati ya lelo. Boko pesa nga nini, rezo un jour. Ba lokute za mingi na ba réseaux sociaux yo le premier chaque jour koblo okoyoka mutalo ba azolo ba le numéro 1 d'Afrique Afrique otiena ba Afrique du Sud otiena ba Cameroun ba Nigeria est-ce oza sûr que ya l'équipe bangonyo na ba Algérie oza sûr que ya l'équipe bango a l'équipe Diamond oya ya Tanzanie ya l'équipe Diamond ya Tanzanie Diamond aza kwa vie Inosbi. Yaza kwa vie Diamond, me Diamond aza kwa vie Inosbi. Sika boko loba nini, nani aza numero 1. Boke no compare Fali na Kofi, nani numero 1 entre bango mibale. Fali ebi ko yi composete, podium ebi ko strategia ko bina konsera yebite, epi boya ko, botika biloko wana. Botika makamwana. Aza le premier te, Aza le deuxième pété, Aza le troisième pété, Aza la quatre entre les 10 premiers aux attentes sur le 8e. Entre les 10 premiers aux attentes, le 8e kuna. Pourquoi le cas jamais se battre bango na podium boy. Na podium boy ba yemba akole ka jamais Inosbi. Bo ba yemba ba sala prestation akole ka Inosbi te. Ba lo ba solola ba akole ka jamais Inosbi te. Po ya muta solo ba abotama décembre le 14 février. Akole ka batu na koloba ndenge nini. Bache na podium boye na mombi mombi ayembe la kamindele ayembe la ka monde entier mombi aza kozwa ba trophée ya ba Amérique Latine ye azwa ta ya Congo Inosbi azwa trophée ya compétition munene ye azwa compétition ni nazwa azwa compétition te na eloko ata moko te asala pe eloko te na musique ya Congo aza eloko te
aza parmi bato baza ko se débrouiller ko débrouiller aleki Suzuki te côté koyemba aleki nani modogo baramba te na koyemba sikaza le premier na likambo nini. En tout cas ngai nazawa pona koloba vérité na koloba vérité rien que la vérité ti vérité kotika la vérité on est dans les bons.